Congolais, travailler dur. Conseiller artiste aux soutenir à travailler pour avoir un trophée à bouille. Que on met la noix na biloba loba. Et qui te coûte. Donc comment tout abordir. Tout le monde a Mobutu, on a tout bien que Seigneur Fally Ipupa. Ah, mon biloko c'est petit ça batute. Tout bien Seigneur Fally Ipupa. Oui, Seigneur Fally Ipupa. Tout bien que Seigneur Lei. Mais n'importe quel il faut bien appeler Seigneur Fally Ipupa. Parce que nous surtout ça manamboka na biso yim to représentant. Pour le trophée à Frimawat, tout le monde a battu, va critiquer le trophée on a trop. Oh Fally Ipupa za la master ya mutuana. Yem tapé ça ba trophée son banango. Ils ont un master na ba liara ba melaka, ils ont un trophée mon boza reconnu dans le monde. On a quatre à Congo. Même pas ma Welisa na Congo sam ça na biso biloba loba. Banani ma Welisa na ba Congo sa biloba loba. Donc vana binoka biloba loba musala mukie. Boloba trop pour na trophée wana mais kota la lelo Fally Ipupa a nominé à deux trophées. Tout le monde peut Fabrigas a zui. Tout le monde peut Mike Kalamba a zui. Si ko loba mutu ala camarade Fally Ipupa. J'ai changé mamba belé changé et puis so misi disque na to album na lobi ba pese au trophée et puis valeur ezana yebisanga et ben lenga trophée na minute o kande Fally Ipupa simbi des trophées ana même sur leader asima tensa lo Fally za tanga na minute o mafinga ngana ko sala analyste finga te mais na minute o liboso vraiment bata sima tense ero bange ba finga elenga trophée leki au petit disque ou bien album le papier au trophée et yobi Mike Kalamba la lete quand a trophée on a compte meilleur gospel et puis il y a Congo et Afrique. Il y a Afrique mon bimba, il est parmi les meilleurs. Combien de musiciens chrétiens bazar toi na ba bien na biso Nigeria ba dire na makambo wana baza dire mais na touché na mboka na biso toi na ba Matou Samuel toi ba bien na biso frère Patrice toi na ba Ngoyi Musu toi ba belé mais bazu chance wana te mais Mike Kalamba il est parmi malgré que to benga Moïse Mbiye Fally Ipupa na biso mais côté la Mike n'a mis parmi les meilleurs yebi sentiment zana singa na maestro Fabrigas il faut les cas expliquer il a représenté Wenge oui il a représenté Wenge il faut expliquer malgré quartier la tête Fally a gagné à Zuide Wenge Zui moko pona minito Wenge Zui trophée moko toke na ngobongo Wenge Zui moko latino de siko il faut maestro mieux placé aleka benga ba vie trophée mezala yango ya solo ezala ba kosa le kate puis na yo ke lengi moko c'est notre carrière musicale nanga na continue histoire mais Gloria kotala yo koloba Wenge et Poli D1 na deux trophées wana mais c'est que disque d'or certifié p ezo senga mutu mo pe ya Wenge azwango ya France pour animisa ke ya Fally pe ezaki ya solo malgré leader asimera tense ba piège ki po ba warano bazaka partout ba enregistrer andimango abibo ke etala na internet eza ya solo mais otala boyema ka uza na TV aboyango lité ya kanda aboyango gouve semi bantu aboyango muko antombolo aboyango mais leader na bango reconnaîtango donc c'est que Wenge pe bazwa disque d'or certifié. Bon premièrement je sais avant Wengeman, il faut passer message mingi Fabrigas si on doit trophée zoto on sola na ba vie so sola ma master baganye biso D1 bien biso to sudukele musuma mususu na retard au monde technologie zo changer moi na mainda zana azaka nzambe na biso aza Seigneur Fally Ipupa il faut que tout ça la tout ça la rappeler à malamu pour et apporter un plus ta carrière musicale na biso. Bonjour na bandeko tout bozolanda biso partout na monde entier. C'est toujours moi, votre humble serviteur, Jerry Kobetox, 207 de la presse, Mobile Alitutu, Yambomanazolo, préfet de discipline, Koko Yaba Warrior, Papa Kouloutou, famille Libota, Bakombo Ekoya Ebele. Merci beaucoup, na fidélité, na binonere bolingara, Koko Yaba Warrior, parce que Awa, Bomoni déjà Nazana, Gloria Kenge, Obo Utikota na Batak, Bomoni ke Interpol de la presse Yangoyo. Interpol, ya Fally Ipupa. Interpol, ya Fally Ipupa na bandeli. Donc, bateau ba kokende, kokangela ka Fally batu,
bazo zoba batu o bazo kosa batu o ayé na mensonge. Interpol de la presse, on est là avec Gloria Kenge pour tout ça et la rabino ba analyse moko oyo et ça pena intello parce que des analyses intello yango le komi mafinga o ba fingi venani bo ba fingi venani bo OK talango bi o mona ke ezaki analyse intello peut-être français compliqué ki mutu peut-être vérité compliquée ki mutu ba bengango mafinga. Merci beaucoup na bino tout bozolanda biso na chaîne Kobetox TV, bo s'abonner, bo aimer, bo partager. Kobetox TV yango wana et puis Basango Yamboka télévision, Basango Yamboka TV, il y a Gloria Kenge, bo s'abonner, bo aimer, bo partager ma vidéo. Et puis troisième chaîne Ezali Elombe CC News télévision, il y a Clarisse Plasma. Oh esika déjà ba warrior bozo kutana wana bozo CP là, pe na ba analyse oyo, tozo sa elabino, il y a Interpol de la presse. Actualité ont dominé lelo ezali Afrima oyo fali poupa akendaki ko représenter Congo. S'il vous plaît. Chaque fois toloba on Interpol de la presse tant que comme makama ko représenter mboka. Première cabine, moi na mbwa bochaka bunda komba liboso eza fali. Afrima cérémonie nango lobinga na zeliango ezaki 19h heure ya je crois bien aux États-Unis, pendant biso déjà na ba 1 heure. Donc, Fali Poupa a eu 2 trophées ya Afrima. Mais akendaki ko honorer Congo, mais azaki ka yemo côté. Le pasteur Mike Kalambay a eu meilleur gospel. Ya Afrique, ya Congo s'il vous plaît. Bon tika na championnat mino kalembelemba wa, championnat mino bi toto awa. Kuna balobi Afrique. Ba championnat si meilleur TNC. Donc tout le monde peut dire qu'on a biso oyo ba douta makasi na Afrima. Fabrigaz maeso. Po yé pa ndondi ma Afrima wana te. Abane ko ndima ngote. Donc Gloria Kenge na zane a on a posé ma question sur Afrima. Est-ce que lelo batu ba ko ndima Afrima pour Fabrigaz azui? Pour Mike Kalamba azui? Il faut lelo batu baza obligé ya ko ndima ngo. Parce que bandeko ba congolais bazui pourtant comme tant fali lokuta. Et puis tu reçois la likamboyo. Gloria faut expliquer batu lelo différence ni neza entre musique internationale na musique locale. Likama ba loko oyo et siliki si batu bakangi makofi balobi ba beta kaka manix. Manix ako benga batu ba loko te. To moni pe ba bimisi ba vidéo moment na mutu na Côte d'Ivoire ba sala interview tu connais Intel. Bango bazo kanza so na Côte d'Ivoire ba yebi mutu mo bonde ngo ba ki comme international. Selon la vérité, quelle est la différence entre musique locale et musique internationale? Parce que nous, on est là. Moi, ma classe, maman, il faut te défendre. Merci beaucoup, na sponsor officiel. Bientôt, tu vas gagner Gloria Kenge. Il faut te saluer maman. Mamie depuis Monaco. Donc, en tout cas, Zala Malam, tu as passé dans un moment très difficile. Mais merci beaucoup na Yasmine la Warriors, président Géry na groupe WhatsApp les Warriors International. Voilà. Et puis sans oublier bureau Oyo ezali bureau le plus stable. Bureau ya musicien Oyo ezali le plus stable en Afrique. Un victime. Là je vois Soulé Kauka Pazuzu et puis je vois Fiston Koloke Zapatero. Et Eddie Badiata, notre DMC. Directeur marketing, on a un média, pas maté comme ça la analyse. Pourquoi il s'abat ça à poto? Eddie Badiata, ça a moi si nana modou. Voilà, merci beaucoup na Venanga Prince Tukuzu Noir mais beau Yeba News 243. On a monipé Alexis Wechi mon ami. Merci beaucoup et merci beaucoup na Jaël Show, la femme forte. Bako Finga Akomata. Merci beaucoup na Saratola, merci beaucoup aussi à Demer, Mombaya et Bandero tout bazo défendre Yamafinga te Valdi Tamboué. Donc voilà, je suis là déjà avec Gloria Kenge. Les longs amoutou nazo modéré. Les longs amoutou ba question za pananga. D'abord, bonjour Gloria Kenge. Bonjour mon vieux Kobe Tox. Bonjour ba onyo surtout bazo landa biso na ba chaîne yo sezali bosawa partout dans le monde entier na lingi bino mingi
pour nous peut bolingara biso mingi bo sepela mingi na Dieu et ça biso bien makasi. Voilà, Dieu namoni maman moko bengi nga na Brésil, ay faina kanga kombo na ye. Abi aza maman alingaka musique ya Fally. Abi papa batela Gloria. Merci. Tomoni aza na argument moko solide, elle parle, elle est posée, aza JTT. Est-ce que lobby ko décevoir ba warrior te po ba bi pena toutes nos questions wana. Question na ba tuna ngango mingi ba lo bana même ba ko proposer ngambo uniquement pona na ba la face na donc toyaka na média na double face ne batu ba loba okoza na face B face A si maso ba warrior ba salio ba aider lobo ba lukeli bango en tout cas vraiment na sala effort na vie nanga nazala parmi ba vrai dans ce total parmi ba vrai aza pena Fally je suis parmi na tant coup de trahison donc ba warrior ba la bango pongyo ba bébé Gloria à retrahir Fally Ipupa. Jamais n'en attend. Premièrement, la linga non musique, la linga paye mutu. Pourquoi na trahirait? Jamais. Je ne peux pas. Voilà, merci beaucoup. Voilà, première question yangoyo Clarisse Plasma, première question yangoyo. En tout cas, s'il vous plaît, bobo et debiso. Bata poto ba déclarer et si kani bo ça l'émission ba déranger bino makasi bo. Ba ndeko nanga ba waré bo la sabango ke to leka bango ne belé. Parce que on a ça en face à bandeko nanga. Tous on a besoin. Tous on a plateau moko boye ya munene ya danger. Pour boye ko suba dérangement mais si to ça la boto ça kana effort. To ça pena effort yo warrior on so bengami warrior place à soutenir yango. Tika ba journaliste ba tika Fally déjà kala par moi mi benga ba au milieu du village tika soutenir bango. Et puis désabonner na ba chaîne na bango. Parce que là Fally tindika bango. Après, le va trahir Fally. Ok, bah, Ken Piana, félicitations. Toujours fidèle. Ken Piana. Donc, en tout cas, ceux qui battent, en tout cas, bisous interprète de la presse, Ken Piana te repère son brevet de mérite. Au tigala trahir Fally. Voilà, Gloria Kenge, l'actualité a dominé dans Afrima 10e édition. Lobby, bah, tu n'as sommité, mais Zaki Yakubabila, bah, tu vas est-ce que Fally na biso lelo? À cause parce qu'elle a 6 fois nominé et puis trophée on est parmi les trophées il y a minene lelo en Afrique Afrima et ça lui on est comme on a fallu à rafler des trophées. Bon, premièrement, à l'époque, il y avait un seigneur qui taboulé, il y avait un double zénith, il marqué à l'époque. Olympia. Mais il fallait bien à l'époque, seigneur Fally Ipupa. Tout le monde a Mobutu, on a tout bien que seigneur Fally Ipupa. Ah, mon ami, je sais ça battuté. Tu bien un seigneur Fally Ipupa. Oui, seigneur Fally Ipupa. Tu bien un seigneur Lei. Mais à l'époque, il faut bien appeler seigneur Fally Ipupa. Parce que nous, surtout ça, mboka na biso yi mto représentant pour le trophée Afrima tout le monde a battu ba critiquer le trophée on a trop oh Fally Ipupa za master mutuana yim da pesa ba trophée somba nango ils ont master na ba liara ba melaka ils ont un trophée mon boza reconnu dans le monde ils ont non ka ba kosa les ka ba ni Fally ba nominer ke na kati te ba nominer 6 fois mais 8 2 fois masani na olinga pesa masane 2 trophées na place à 6 fois il y a 6 catégories ba nominer ki wa dans la carte à Congo même ba mawelisa na Congo sam ça na biso biloba loba banani mawelisa na ba Congo sa biloba loba de bovana binoka biloba loba musala mukie boloba trop pour na trophée wana mais kota la lelo Fally Ipupa aza nominé à 2 trophées tout le monde peut Fabregas azui tout le monde peut Mike Kalamba azui siko loba mutu ala la camarade Fally Ipupa non Congolais travailler dur conseiller artiste aux soutenir à travailler pour avoir un trophée à bouille que on met la noix na biloba loba et qui te coûte donc comment tout abordir Congolais travailler mais bandeko msupe ba loba musique eza trophée te yo yebisa bango ni et puis valeur à trophée Fabrica c'est qui était pour ani akanisa ki kosa le kamo boy akanisa ki peut-être ba loba ne kaka a prester main à un trophée te il y a un monde dans nous les lelo non surtout ils ont changé ba vie na biso ba sarana na bango ba sala musa na bango bien mais tout change technologie change aka mamba belé change aka et puis so misi disque notre album na lobi ba peso trophée et puis valeur o ezana yebisanga et ben lenga trophée
na minute okande fali pour simbi des trophées ana même sur leader asimaya tensa lo fali za atanga na minute ma finga ngana ko sala analyste finga te mais na minute oyo liboso vraiment bata simaya tense ero bange ba finga elenga trophée leki obeti disque ou bien album lobilo ba pe trophée et yobi mai kalamba la lete quand on a trophée on a compte meilleur gospel et puis il y a Congo et Afrique Mobimba il est parmi les meilleurs combien de musiciens chrétiens bazar toi na ba vieux na biso Nigeria ba dire na makambo wana baza dire mais na touché na mboka na biso toi na ba Matou Samuel toi ba vieux na biso frère Patrice toi na ba ngoyi musu toi baza belé mais bazu chance wana te mais Mike Kalamba il est parmi malgré que tu bien Moïse Mbie fali pour panabiso mais autant la Mike n'a mis parmi les meilleurs il y a sentiment ça non trophée na valeur dans monde andule si on est le biboye si ko selon yo Maestro Fabregas arondimisa ce qu'on a batumsu baboyaka Afrima il faut les candimisa parce que kuya mo ba wengeman mingi tellement à l'époque selon carrière musicale na bango technologie zala tendenge za kilelo donc ya kilelo ba critique ngo trop donc au singa na Maestro Fabregas il faut les cas expliquer il a représenté Wenge oui il a représenté Wenge il faut expliquer valeur quartier la tête Fali a gagné a zuide Wenge zui moko pona minito Wenge zui trophée moko toke na ngobongo Wenge zui moko latino de siko il faut Maestro a mieux placé à l'écart bien ba vieux trophée mais ala ya solo ezala ba kosa les quatre puis na yo ke lengi moko selon carrière musicale nanga na continue histoire mais Gloria kotala yo koloba Wenge et Poli D1 na deux trophées wana mais c'est que disque d'or certifié p ezo senga mutu mo pe ya Wenge azwango ya France pour animisa ke ya fali pe ezaki ya solo malgré leader asimera tense ba piège ki po ba wara bazaka partout ba enregistrer andimango abibo ke etala na internet eza ya solo mais otala boyema ka uza na TV aboyango lité ya kanda aboyango gouve semi bantu aboyango muko antombolo aboyango mais leader na bango reconnaîtango donc c'est que Wenge pe bazwa disque d'or certifié bon premièrement je sais avant parce que disque d'or ya kala ezala ki kosa le ka ba producteur les preuves année lelo bango moko ba coopéra lisu bien penza te na ba artiste na biso po ba yebaka te ba zo msusu ba disque d'or ateki na Angola ateki na États-Unis ateki na Canada ateki na Tchad ateki partout allez producteur ayeli disque d'or atiepe snap na kat or que ils a certifié par snap donc esenga bango boulot trop parce que to memani na ba kosa les quatre yango to kine na mama ba loko mais mambo ezali Jerry Kobetox to ko ba se ko voilà merci beaucoup en tout cas Gloria Kenge ba warrior bazo sepiano makasi balobi moi ça zolo avec maîtrise en tout cas elo bazo betaka setende ko trahir te ba bibi no bozala ka boy Gloria ba bibi keba pe na téléphone pour Sarah pe ba olinga ba yibe téléphone keba na téléphone soko za warriors olobaka na TV faut keba na téléphone voilà tolobi likambu ya lelo to songo na mwa muke lelo yo oza cirque après kozwa Fabregas kozwa nini trophée ya Frima wana est-ce que oza cirque bandeko na bango batikeli bakozala convaincu na minute déjà baza convaincu na minute vraiment en tout cas vraiment biso na États-Unis dans un décalage à 6 heures de fois 7 heures du temps dans la minute là balamuki na batongo batali baza convaincu sikoyo trophée wana za vrai trophée baza convaincu le message est passé et puis il y a des effets qui se passent mais internautes batali ba comprendre bien que fallait pour bezaka bosser dur pour la parmi les meilleurs. Voilà, merci beaucoup. Na montage on a bon on a besoin illustrer les biso vidéo ya ta ba bengi fali. Ya mon trophée les arabes anglophones. Ba lobi c'est les fali na biso anglais. Et puis fali na anglais na ko makamba lobi. Il s'exprime très bien. Alobi na lobaka français et puis lingala langue ya mboka nanga. C'est que fallait qu'il m'en chiquite. Yakobe, en tout cas vraiment qu'est-ce qui fait que fali poupa azana facilité ko ba langue nyo sotoana. Na ebité ce qu'on mata
et c'est un peu développer sagesse d'intelligence. C'est un classe ébélé, classe ébélé. Non. Classe ébélé, classe au ya tata na maman. Tant que yo pas comme mutu. Classe ébélé na ya musique pe na makambo ébélé. Parce que tu as intelligence, tu as une sagesse, tu as une intelligence na kibomoto. Sikoyo, les gens battu musu pe ba licencié, aza parler grand. Mais en langue nous apprendre mais fallait pour pas faire un effort il y a quoi apprendre on a mis sur bateau on a mis sur bateau ça peine valeur bah il que moto il est international c'est ça qui fait et puis avant le Afrique bezaki lobby donc avant yango na monaki ba interviewer tous les artistes ba en Afrique ba tie bango wana na fina que wana zo bet anglais na biso place wana keba oui. Kata zoba wana place wana donc keba. Kata na ki makasi. Place wana Place wana mamba bilobe les ate kasi wana veut mutu esi. Sutuka boye belle poisson bimi. Oyo sutuka boye oh c'est un événement ça ebimi. Bon oyo sutuka boye loko mo. Otini biso na Google, otini biso na dictionnaire. En tout cas coup de chapeau à Fally Ipupa moi maman Monique maman Monique n'a pas forcé. Il fallait boza na bo moyi. Botala mwana boye boye kine na mukili. Nzambe. Obi à chaque fois fallait za liboso trophée et kanisanga ba parents na ye. Vraiment. A télémazoloba et puis bino bandeko boyaka koloba. Azui bokoloba c'est le Congo qui gagne. Mais quand la Congo ngo bo finga ye bo tinda ba journaliste mo boye alati polo bien te alati chemise bien te ayako se moquer na fa et lemba comme ko c'est la ba tout le ba junior moyo ba comme ko c'est ba ndeko clout na les airs makambo na za journaliste politique oza ndakala de politique oza journaliste ba gros baleine bazali ba Mike Mukebai ba ndeko les airs mutake ko sala investigation na kata makala mais musala fallait ni Israël mutombo sala il y a que vivendi pour moi chaîne bo solo na politique il fallait zo temps ko interviewer ba big boy wana mais na ndule sala ni c'est que to chango su bo solo na politique te bo solo na biloba loba bo solo na songi bo solo na musique bo solo na biganga ganga bo solo na kotuna oyebi na ketchup vraiment tala bo solo na niveau wana na lolendo so pesa mutu monga kotaka na mutu OK via ka bongo te via ka lolendo kasi Congo te oliangulo bebisi bikila mais nandenga pe batu bakima mais Paulette elle peut quand même la démarche via ka bongo te na muluba mwindo biso na président via la travailler na sebeko ya moko ya disangu mazala bongo tena linga biloko na te totika ngo eza bosala bo mwana ya muninga totika ngo voilà bandeko nyonso tout bozolanda biso j'espère que tolobeli premier point il y a comment on appelle atanga banchiki mwana ba Clarisse Plasma pour Clarisse Plasma pe mwana kampa donc aibo beta tonga bien voilà première analyse en tout cas tous les warriors félicitations gloire à to clore na dossier oyo ya Frima ba warrior o bazaki ya kobanga et puis ba warrior na mina moni bandeko ebele ba président Jerry ba Yasmin ba Ritz na biso to na groupe WhatsApp et puis na ser na biso moko Levi Mbala azana Canada na Montréal abi na biso ke ba boya ki kolala mais est-ce que ba boya ki kolala elle loko moko bito chlore mais to chlore te tes dossiers oyo ya Frima ton a dossier on a dossier Frima to chlore nango mais na minute oyo ba wengeman il faut passer message mingi fabrication de trophée zoton sola na ba vie so sola ma master ba Joana ba gagner biso D1 vie biso to sudukele musuma mususu na retard au monde technologie zo changer moi na mai ndazana azaka nzambe na biso aza seigneur Fally Ipupa il faut que to sala tout to sala rapper ya malamu pour et apporter un plus la carrière musicale na biso. Voilà, merci beaucoup. Avant de tout un dossier Tobi deuxième dossier, quelle est la différence entre musique internationale to musique locale, to musicien international, to musicien local. Mais avant de tout ça, tika to kangana nous question to fongo la question pourquoi Manix a ça la boule? Manix azana nous bato belé baso mon ondia ça na infraction, mais baxi sur infraction sur lobby. OK ngote. A lobby balongole ke ko Luambo na place des artistes et batia Fally. Mais il a raison. Il a raison. C'est leur carrière musicale à Fally Ipupa. Il mérite ça dès son vivant. Tobeta kama solone ki lobby te. Yango soto zongu moi sima na linga nga fachi mingi ma
lisolo pe ya bien lutumba wana bien ancien président na biso ekenda bien bien lobi selon carrière nanga bosalela ma ya mutu nanga basalela kai mais président na biso Fally Ipupa biso pe ba warrior o to pesaka communication ya Fally Ipupa to sengi vraiment monument ya Luambo Longwa bachande ya Fally Ipupa mais so bolinga pe wana te bo créer ata na échangeur espace mo papa lutumba pesa bana njili bonjour boy bo chepe pe même papa nani papa Lumumba pesa bana njili mbote o chepe pe pe pona Fally Ipupa ba warrior ba c'est mais Congo penaso ezaki pays o to linga Fally mais tonga ko to loba te benga ba sa ele monument non seulement monument on a ba trophée na ba disque azoya nango normalement fallait ba grand bazala vraiment ko basali ba live uniquement spécial Fally Ipupa selon carrière musicale c'est ça tomoni na mina ko tala moi eloko wana Congo fait ça le États-Unis magende ko na biso moi ça qui a kangi photo na statut mais batia ba statut ya ba star na bango na ba ville presque tout et puis ba star en baza vivant ba honora bango de baza vivant donc Congo il faut ça la mamba bongo comment il faut ça la mamba bongo il faut ça la makambo ko apporter un plus par artiste na biso mondima ba artiste ba ça la fierté ya mboka et ça par exemple Afrique à suivre ozomona te biloko Manix ça de plus en plus azomi lokela ba infraction Manix na la musabiso na ba ignorance musu tozala nango na ba réalité mususu ya ndule to ba quitter to à travers Manix. Voilà, mais j'espère que na bon sabandeko boy lelo bokomisi Manix warrior lelo bokomisi Manix warrior OK bo bosani que Manix aza journaliste politique voilà mais bokomisi warrior pour ni pona omoni eloko ko eseki ndeko na biso Gauthier Sey akute na Manix ana ba argument makasi yesuko azanga ki argument parce que to ba betiye obi faible musane bien en tout cas noble parmi les grands yaya osons cela ma bête silence non de bangisa parce que Gauthier Sey il fallait avoir un silence le roi a faible mais il a ba faible les argument d'argument la bête eloko na choquer pour tout na plateau te na choquer biloba avaneka ko choquer Fally Ipupa or que na mutu moins voilà na rotangela bino 4 mabunga emema batu makala 4 mabunga na mboko emema batu makala 4 langage de la rue emema batu makala to banda pe to tanga na bino 1 2 3 4 bon pe que bato na ba se retrouver na makala pona makambo wana voilà soki na makala te ou soit ba mema bango na justice pona makambo wana voilà to yena Gloria est-ce que lelo polémique eza makasi moni ba ivoiré ba lobby pona vie na yo Rambo ba lobby pona pe ba ministère mso ba bengi bango ba local est-ce que pona kozala musicien international il faut kaka pona moni presque balaxi na Botswana te place ba otanga kombo ya Virambo balaxi na Tanzanie te place ba otanga mais balaxi kaka na Côte d'Ivoire d'abord Gloria répondre nga boy soki batu ba yebi on a pays wana ndenge ngolo ba koza international to ezali nini relaxaka ke musicien ou aza musicien international. Premièrement le relaxaka ke musicien aux international eza musala na yo apport na yo zo apporter na monde ndule eza kaka ba stade ba plein te relaxaka soki musique na yo eza consommer même pas ba étranger donc de la kisaka ke musicien ou az international et puis consommer ezala actif ezala consommer te na kwemo boyo kaka ba moto bayemba ko te mais soko taille la majorité la miso na pays au Kieboye ba yebi yo et puis o te kaka album no kuna. Par exemple, sur le PC, exemple, Seigneur Lay, Taboulay, exemple, bien Abisso, Luambo Makiadi. Oui, ben Élisée Luambo Bazali, que je salue, Madame Élisée Luambo. Taboulay, bien Angaï Marque Tabouazali. C'est réellement musique qui vient Abisso, et c'est là qui est bien vendu, Tina Mkwa Lelo. Oui, puisque disque d'or, ça même ban. Bako pe sabana les confirmer biso que vient abiso lay Seigneur lay azaki international c'est ça mais ce qui tozo mona ke au beta no ba double zénith au sala no ba plein mais musique no eza consommé te toye ba valeur no te
Donc il y a une différence entre musique mususu mutu ayo beta plein na stade wana etondisi ya pays wana mais musique na eza consommer te na pays wana. Oui. Et ça la mappé. Et ça la mappé. Pourquoi ça la mappé? So totali artiste na biso lelo mami pesaka vraiment pas ba producteur te. Malgré toi na vie na biso Laurence Ozokoka comment oliani ma deso comment oliani ba pondu. Te alinga biloko wana te. Comment punsa ba pondu. Alinga biloko wana te. Alinga yem talinga pondu. Alors baki mutu ba suma ba pondu wana te. Eh to beta sa producteur munene asa mécène munene. Mais mon respect ça réciproque. Yo mon ami c'est respecté. Respecter pe ba toza pe meno biso pe to ko respecter. Nazonga na sujet tozoloba. Premièrement, pour pas comprendre que aux musiciens internationaux. Faut pas œuvre nous à la vendu partout. À l'époque na kilelo, artiste na biso ba mi pesa ka lisusu pas ba producteur. Pourquoi? À l'époque bando la ba disque d'or. Pourquoi? Bazaki am susu ba exemplaire na bango, ateki on na États-Unis, ateki on na Canada, ateki on na Brésil, ateki on na France, ateki on par-ci par-là, ala ya pesa artiste na biso disque d'or. Prenons l'exemple de Fabregas. Azwa disque d'or, tout le monde appelle Snap. Certifié na Snap et puis double disque d'or. Mais ça reconnaît na Snap. Ah, tika boyko. Bien sûr. Ils ont reconnu que c'est mais ils ont confirmé que les locaux. Non, bah là, ça biso ba preuve, ba scanner na Google, bah là, ça ba preuve, ne to comprendre la grandeur na bango. Pour ça, aux hommes ici, il fallait pour pas expliquer bisonné. Disque d'or, il y a droit chemin. Les gens qui n'ont pas certifié na Snap T. Les autres disques, bah exemplaires, les gens qui vendent selon producteur. D'ailleurs, c'est disque d'or. Moi, le côté à producteur, il y a un tout le monde va venir à biso lokola, bah quadra, bah bela, un cora, deux cora, trois cora. Les gens qui n'ont pas. Et puis, Gloria, tu as expliqué batou, bah expliquer biso le mot peso sur na Snap, Snap a lobby au rose à disque d'or. À ça, les lobby chantion en 4. Parce que yo artiste l'aime chose on a besoin pesa mokonza mboka na bino o pesa ba producteur na yo o pesa fan donc abi wana di ko certifié eza nango ba certifié yo mais disque wana eza kaka symbole mo ba pesa ka pour honorer nango peut-être public na yo to producteur na yo to autorité na bino mo ya mboka. Oui. Il y a un fallu pour palobaki, non considérer en gros pour battre musu bayoka bien te. Peut-être linga les comment le quoi français. Et puis il fallait soki aboyaki ko considérer yango balinga ki batele melango pe kaka lelo. Oui. Alors alinga ko fallait ko rappeler ko loba. Po yeba ki pe. Arape ko loba ke disque d'or on a zui. Na ba ndeko so ba zui. Eza disque d'or ya lokuta. Mais banga lo moni pecho ndako mo manke biso. Oui. Mais Kester a lobango. Kester a lobango alobi. Et là, on a la vie, on a un disque d'or, on est certifié par Snap. Les Congolais, il y a des Congolais. Alors, ceux qui le lot, tout le monde a l'obara mingi, il a l'obara, faux moutou, à critiquer à battre. Mais tout le monde a Jibem Piana. Alors, Jibem Piana disque d'or, 1-0. Mais il y a un vrai disque d'or certifié par Snap. Tout le monde vient à Bissopé le Quada, à Loba, mais qui certifié par Snapté. Fabrica, c'est qui certifié par Snapté. On regrette. C'est là tout dans notre gloire. On m'a dit que photo sur là, bien. Comment oué rançon, Jimé Piana, et Kofi Olomide, bazaka na succès ma casse na poto. Comment bazaki intéressé te yako teka baloba ba fan na bango somba 50 000 exemplaires na terre française pour soit disque d'or en France. France est obligée, il faut que 50 000 exemplaires dans le territoire na bango. Nde ba certifié. Si on va concentré dans ngote pour nanini, au moment où bango ba yeli biso ba disque oyo, na teki na Angola, na teki na Botswana, na teki na Brazza, na teki na Congo nde producteur a payé disque d'or. Et là on est ça là. Comment est-ce qu'on analyse à bout? Avant Virginie Manganga, ayamba we ranson, il fallait zana makambo tête bien faite. Il fallait zana na makambo. Parce que yo oyambi grand. Oui ranson. Les Virginie a corrigé Virginie. Eh moi la mukia beta rambona Maria Loba. Il fallait avoir une vraie question à poser. Grandeur, il y a fait. Il y a rançon. Il y a qui liboso naï. Au bandaga te que vieux. Oui rançon babio ça la local. Ça se passe pas comme ça. Local pourquoi va bengi local? Et puis président Abisso oui rançon réponse n'est au CP langotin.
TV atatone makasi. TV akokende boye te. Nalinga kosala disque d'or na kingani bakenda bongo te. Papa ya Michael Jackson aya. Yo mtela sa grandeur no te. Papa Michael Jackson babeta ne featuring. Babeta ne featuring te lobi. Papa Michael Jackson aloba na yeke yo oleki mwana na nga na succès. Ah! Bien sûr. Papa Michael. Oui. Aloba de la forêt. Aloba bongo. Kutu alobi susu Shaggy kutu aye pa nanga ale Virginia zu place a koloba Werenson Shaggy aya papa wa Michael Jackson aile aloba boye pona yo mais ba oloba no za local non tantine oyebi déontologie journalistique osali journalisme carrière na yo na ebite so 20 ans so 30 ans pour ba musicien nyonso ba kuto ba leka wana na canal kini zikisa bango lozo na appuyer na antenne il fallait zala bien préparer na ba questionnaire na yo pour c'est la première fois na été erreur bandeko na biso belé ba osala Werenson na yana Shaggy Werenson na mama papa Michael Jackson ba beta featuring nini babeta featuring et puis ata featuring on peut ba beta album ngo esalaka nini boke na ba fertilité o boya na ngo bundisa fali boko kanisa yebisa ko papa Michael Jackson ayaki Tama yaki wana etombola qui vient na biso wapi. Et puis vient na ngai de la forêt, je t'aime beaucoup. Mais je suis déçu na question ya Sankara. Ve otatone makasi. Toane kozela. O yondo sili salikamwango. Mais au moni que lelo Werenson a l'accès que entre yena fali. Non qui vient le bien moko moni belo monsieur ça va triphasé. Triphasé c'est quoi? Pour non qui vient le bien triphasé. Na kosa le cas. Habite 12. Pour faire mon habit, au moins il y a un triphasé. Parce que tout le monde a Sankara, malgré qu'il y a la maison mère, à défendre les sous la maison mère, malgré qu'il y a un disque d'or, Sankara comprenant que c'est lui qui est le meilleur, c'est Fally Ipupa. Et puis il y a même la disque d'or au Congo. Malgré qu'il y a la maison mère, il y a la biso et encore plus. Comment Sankara tout le temps azalaka warrior et puis papi Roger na papi le prince à Kembra Libanda. À Kembra Libanda né. C'est nos carrière na bango. Le mon appelle c'était papi Roger va kena en France. Papi le prince. Ah mais on dit le va voyager qui na ba kena nini awa. Soki moi. Tolo ba lisolo te tourner Mwandé te tourner Guinée te tolo ba Europe. On dit le manza pe on ba kena pays mo Afrique hein. Pays d'Afrique on dit oui ba otako kene. To ba otako kene. Mais ce qu'on a le papi. Yo quand même la papi le prince point. Papi le prince na papi Roger. Ma musu na solo na papi le prince c'est obeta lisolo te. De na la ka biso ke ba me États-Unis, nga pe na zakana la ka biso ke ba me États-Unis. Bon habité. Contre temps la kaka biso. Moi ça une émission à Max. Avant bande émission ma loba passi. Oui, maison mère a 20 ans. Alors qu'il a 45 ans. Qu'est-ce qu'il a bénéficié? Non, il y a bien ça papi le prince. Bon, on a ça le bâtiment to cité Gloria parce que to ba to embrasser le loba sujet belé te sujet liboso to simbi ezali Afrima il a Fally Ipupa et puis est-ce que vous voyez que va grand abisso même page Facebook parce que l'on le lot. Non seulement au soutien. Mais il y a un simata maman no bete ça guité. Non, c'est comme Fally Ipupa banda qui en vendre. Là déjà comprendre. Oui. O fala bandi Facebook kala. Oui. Abandi YouTube kala. O ba kena osalele, ba kena ko salele nini, comment on appelle? Ba kena osalele na mona ndé massa na mo bo tozali na Kenya na ba ta sa ma chérie mon frère. Ba fana na plateau. Yena moi so comment on nani? Te Virginie te nani Marlène Kasanga mutu asala déverrouillage ya mutakalisation. Yes, quoi ça déverrouillage ya mutakalisation. Kati pe motema tout ça. Qu'est-ce qu'il manque selon carrière na ye nani te ba que elle est parmi le grand. Déjà on aura rabino yem tabana pe na mutakalisation liboso. Ya on aura bino. Yo comment lo ba kama ba Fally na linga mabe. Na mona ba basala ga analyse ba lobi chaîne à Fally ba teka ngo déjà ezaki chaîne à Mundele. Bo sa biloko simba ngote ba loba makambo ba maîtriser te. Mais na lobi ka ba grand abisso. Selon des Facebook na sima. Ba fungola on a sima. YouTube na sima. Mambo ebele ba on a sima. Pe ba yo comprendre à travers Fally Ipupa que ba producteur ba disque d'or ba no pesa biso. Les qui ba faux disque. Bon Fally a fongoli Facebook, a fongoli chaîne YouTube na je crois bien 2017. 2017 na kilelo. Voir nos papa chéri a fongoli chaîne YouTube na ye ka campagne même la rabisi Zebuka. Ah, nini? Oui, Zebuka.
Nde sali ke papa chéri afungola ngo. Voilà, il y a que le baiser belé, Interpol de la presse, tous ceux qui ont pour solo la bino, Fally Ipupa a raflé 2 trophées à Frima, le Congo qui gagne, l'Afrique qui gagne. Longola na munokono ke le Congo qui gagne. Yakobe, pour le bolamu ya Fally Ipupa mingi tozonga ape moi sima malgré tout le bakine question, faut pas illustrer image ya kine question. Ninga expliquer alors beloko ya regretta kabi voire même baninga mususu ya ba Guinée ya ba Cameroun so ba leki na nzela ba yeba bango mais biso ba yeba biso te mais ba vie bazaki ko critiquer mingi ye nani OK to bossa ne pe kolo histoire bana mamuya ko beta na stade de Martyrs c'est king question muta beta premier stade de Martyrs na histoire stade de Martyrs o longola batu ko banga Kessler 1997. Vraiment. C'est ton zongi moi si na kilelo la to critiquer. Ndenge ni Manik solo ba ke vaut mieux nani Fally Ipupa faire les miens que Kofi Olomide. Derby Fally Ipupa et Kofi en mieux. Fally Ipupa et Kofi en mieux. Mais liboso bando lo bani. Kofi Olomide est mieux que Papa Wemba. Il a fait mieux que Papa Wemba. On les a qui ben Ezaki ben jour. Wenge pe telemena ba vena so ba pepe calé o ba petit wana ba loba. Voilà, rien, 0 sur 30 bazong c'est la pepe calé répond. Ko boudane banda le manque de respect. Oui, ko boudane ko boudane banda le. Mais ba critique ka ko critiquer mutu, mais mutu so azana ba ulimo. Yakobe na kilelo, il fallait ba artiste na biso nyonso ba telema. Ba ça il a pas réunion, ba ça ba live uniquement pour na tombola. Fally Ipupa na le coup moi pesi à disque d'or bien certifié na Snap. Voilà, merci beaucoup. Na Brazzaville, na biba sala rango na Brazzaville bozo landanga. Na biba na Brazzaville ba sala rango tous les musiciens. Roga na bango. Oui. Ata uta pas de bakabwana mais premier patrimoine na bango ezali roga. Na Brazzaville bazaka bongo. Mais après tout ça na patrimoine. Fally mais kasi bazo boya bango yi. Même si ba yema patrimoine na Congo. Voilà, musicien oyo. Musicien oyo azala ba dédicace belé bino ba warrior pe bino. Fally bazo dédicacer na ba musicien belé bo. Fally Betista de Martyrs ba musicien étranger ba faire félicitations. Donc voilà, merci beaucoup. To komi na suka, to suki si analyse Interpol de la presse, Gloria Kenge. 1 minute, mot de la fin et puis pesa bandeko nyoso to ba yamio na famille warrior. Maloba eko vanisa bango kimia lelo ko trahi bango te puis na bato ba soutenir. Bato bazolanda biso to CPNS on a biso des trophées na biso to zui to savourer na on a ba champagne sous les kauka bazolanda biso après to kata partir va to tindela honorable sous les. Si content to manako lo ba ke meilleur artiste francophone. Bato ba no boya. Bato ba no boya. Si to fait mo za na azuni. Lelo bandimi. Lelo bandimi donc il faut makambo esalamaka parce ça bidimbu quoi esalamaka il faut bandima ngo en tout cas vraiment soto silisi awa il faut président Soulé Kauka notre honorable ya mwamba ya bana matete te voilà après lobby te après lobby. Oui. Après lobby parce que lobby rendez-vous ezali les 19 tous les warriors basa déjà mobilisés champagne ensemble ba warrior les 19 tous zala wana lobby tous zala wana na parquet ba monake tous zalaka batelo batamafinga te batadiamba et puis soki toye ndambu bokoti bo assister ndambu totikali kimia nyonso tout nyonso qui est malamu vraiment na pesi merci beaucoup na Soulé Kauka qui je te salue bientôt là nous serons ensemble et to kinde tozala wana honorable Soulé Kauka esala moi bien Soulé Kauka mufinu ka bana mwamba ye wana tozongi na lukunga asa mufinu ka mwamba bana mwamba soko moni Soulé Kauka voter ye mais journaliste wa telemela ki Fally kanisa warrior ko voter ye te na lukunga Christian Koloke Zapatero mingi ye merci beaucoup na Nana Boduka na mobali na ye Diatila mais faut que elia kuna pana na couple bio sœur nanga nana esa biso bien na faut que elia kuna to ke elia kuna to kotsa mbongo ata lobi ko photos to zala wana avant samedi to zala to benga déjà to zala wana en tout cas merci na babone nya surtout merci na maman Mamicho depuis Monaco merci beaucoup merci à sponsor na moko ya wili musheni code mondial na CP des Jeux zongi solo lonte solo le sala bien ngana ya kobe to kita wana na maka voilà et ça la moi ça ya wili musheni loba na lemba na bandi ko boke lelo te bano ba yela lobi tuna bien na blanchard na ko tuna yebisa ya wili musheni ndaza vrai code o mso na saka peinture
yaya omoni boye naokata bato bafingaka azokumisa parti oyo naokata vraiment ya Willy Musheni vrai code mondial faut sepelisa vraiment moteki peinture tikala na peinture faut sepelisa bien na ngai ye nakenda mpe déjà kuna une fois avec Fiston Nzuki Batista tozoka paposi na biso mbale esala moi bien babone nanga banso balandanga mon anniversaire c'est le 6 octobre donc so bosepelisi nga na sololo nte sololo moi bapele moi banini esala moi c'est bon voilà en tout cas tosilisi awa Interpol de la presse de Fally Ipupa tosilisi awa pona lelo mais soki boye tokoya tosilisi awa merci beaucoup na bino tout ba warrior bozaki wana bo s'abonner na chaîne na bino Kobetox sa moi muki azotambola nana azonguluma bo batela ya bakoya ko tout na moto to na mutuka bo s'abonner bo aimer awa na moni basango ya mboka télévision bo s'abonner na tali sokuta na moni elombe CC News télévision kuna nde sika ba warrior balobi epai ya tantini na biso awa bakata kazoba mais eza chaîne à batou eza chaîne ya azane warrior c'était aza au milieu du village akotisaka place à batou nyonso mais ba vidéo eza remarqué ezotala mana funda eza ba warrior botala makasi tolakisa bango ke toleki bango na ebele bo s'abonner et puis place toyaka kosuka na bino na page Yonanga News esika tosukisaka na bino merci TikTok en tout cas bango kutu bayebisenga bayebisenga il faut tobandosala TikTok ba live na TikTok na Gloria King bino so na toyebi te TikTok elingaka mingi butu tokosuka boni nzambe na oloba te pardon Clarisse Plasma merci na assistance merci beaucoup na Bianca Zanga mwana wenge mais na tipe sika maloba na Bianca Zanga bopoli de pour Fabregas muta a représenter bino Pasteur Mike Kalamba azui côté ya basala nzambe a honorer bino bato pe bodutaka na Pasteur Mike Kalamba abimi meilleur gospel donc ça li bien et puis sabino pe sous makanisi ya kobeta bozo ba trophée et puis azali ndeko na ngai ya lingwa na po ngai aketi moto na nga bakunda na aketi côté ba Verambo lingwa la oye Karim Mokonzi oye Eviki Kuli oye allez tosukisia allez ba warrior nyoso tokutani à la prochaine occasion. Bye bye. La star congolaise Fally Ipupa, digne héritier du roi de la rumba Papa Wemba, mais aussi digne représentant de la plus grande ville francophone au monde, Kinshasa. Il embarque avec lui les voix du stade Comble.